Ebele journal télévisé en lingala facile charge à Congolais équipe nationale panda nangwende na yope umila potoza na on a besoin journal y impact pe idéologie ou epé ça ba information ya solo na ndenge ya kosakana te kasi muta simbi présentation ya lelo ye nani Jules Ngando la mwana mongala ya solo bakisela kai la réserve de la presse congolaise oya yedu musala pe yebi aiza ba professionnel ni atengo pour mo kilisiki la na yo yole Nous comprendre que nane sengo makasi ya weba ke bino batu bopona na bino déjà mutu ya train original ya solo journal télévisé en lingala facile charge ya ba congolais équipe nationale ya ba journaux télévisés ya République démocratique du Congo na yebi ke boza déjà ebele mbote na bino surtout Kinshasa Brazzaville pona nini Afrique pe mokil mobimba pona yebi ke bozo landango avec impact na idéologie tikato fungo l'édition lelo lundi 5 janvier 2015 pona yebi sana bino ke président ya RDC Joseph Kabila Kabange ya solo laki na ba notable ya province ya Katanga masolo na bango ezalaki autour ya découpage territorial pe élection présidentielle ya 2016 na suke ezalaki bongo pona dernier discours ya gouverneur ya Katanga Moïse Katumbi Chapwe tango azongaki na ville ya Lubumbashi lobby journal télévision lingala facile ekozongelango avec force et détail. Tozonga na ville professeur Kishasa pona webisa na bino que ministre ya environnement maître Eliota bienvenue Nzoli a visité quelques locaux ya ministère ya environnement ba détail na reportage ya Ibrahim Ndoku wa Leboa na PG Manda tata ya Libandi ya Pembe. Na souci azalaka na yango pona bonne marche ya musala surtout na ministère na yenani maître bienvenu Liota ministre ya environnement asalaki mubange na réunion mokolo ya mercredi 31 décembre 2014 na cabinet sortant mobimba pona koyebisa bango ke nanu balongoli motu moko te na musala esengeli bazala bomoko po basala musala kitoko sima ya réunion wana maître bienvenu Liota ministre ya environnement asalaki pe tour ya ministère c'est-à-dire a visité ki ba loko nyonso pona kotala ndenge nini ba jona ye bazali ko travailler na condition nini abandaki nanu liboso na entrée awa alobi ke esengeli ba réflexionner couleur pona ministère mobimba ezala kitoko po couleur oyo ekomi sou malamu te bongo tango akotaki na mabiro loko na biro oyo split se kufa esalaka lisusu te alobi esengeli ba bongisango na ba biro mususu akutaki ba kiti se bukani ezana ite ya malamu te esengeli pe ba bongisa na ba mesa mususu bongo tanga kotaki awa na esika ba bombaka ba dossier ele la fon ya kosakana tabi boye esengeli pena nyonso ezala kitoko po lokola ministère o ezali ministère environnement esengeli banana nuko bongisa environnement ya ministère na ye simanango attaquer sikoyo o itali peuple tala boye ba que maître bienvenu Liota ministre ya environnement azali déterminé à koluka ke abongisa nanu musala ne kitoko yango abandi nanu na ndako na ye c'est-à-dire esika ye moko azali kosala ezala na environnement ya kitoko potango akosimba o esengeli pona mboka bo pikleto bandaka mbangu eyokani tokende na province ya Bas-Congo précisément na Lukula et pa wapi honorable Simon Floribert Mbachimbacha afetaki na babase na ye elekaki kitoko makasi mingi ba détail na reportage ya Claude Mavinga na pasteur bwana l'homme de Voka. Bandeko babolingo soki bayebisi bino ke mabele ezalaka na nkolo na yango noko biboya toujours bwakis na bwakis sikoyo na cadre ya Santo Thomas bukamona bukakwikila bozwa ndenge bana ya province ya Bas-Congo bayambaki honorable Simon Floribert Mbachimbacha oyo babengaka affectueusement kikala yetu bakisla ye lisusu les seuls lions ya Bas-Congo avec un pas d'idéologie avec épouse na ye na Pointe noko urikala wapi e indaki mabe ko banda awa na lemba
pe na pongo na patu banoko tomona plus de 200 motos avec mon bangé na cortège motorisé plus ebele ya bato lokola zelo ya fleuve Congo ti na lukula mabele ezali kaka koninga na ndenge ya kokamwa parce que ya boye nano ezala te bota lokola ba oyo ba mati likolo na idéologie ya zaché pona komona kaka ye bango ndeko bozo ndenge batandela ki maputa ezala basali ya nzambe bashivu kutimie batata ba mama na bana baniata makolo ti na espace ya bureau ya cité esika kikalo yetu le seul lion du bas Congo honorable Simon Floribert Mbati asalaki meeting na ye nakada komona loin asalaki na bana ya bas Congo ke balinganaka bazala vigilant de façon que mongona alekate pe na ba élection oyo ezoya ba voter utile pour na koluka développement ya lokola azali chrétien solo mokola bonne année avec nde okumisa Yahweh awa na kati ya église catholique Sainte Thérèse. Bonne année président de la République, chef de l'État Joseph Kabila Kabange. Bonne année Mabo. Bonne année Jacques Mbak. Pona kolakisa bolingo na ye le même jour ango ya le 31 décembre 2014 aliaki na ba veuve pe ba veuf. Kutu akaboyela ki bango à chacun enveloppe ya tchweke ya 100 kg pour être ba fete ki toko. Le 1er janvier 2015 a fete ki nde na ba jeune nyonso lukula esika ba jeune pe na kada ko yebela ba pesa ki ba problème na bango. Na kada un coup une flamme a pesa ki quelques solutions ba problème misusu pe alaka ki bango ke oyetikali akobeta yango dada malembe. Nyonso eswaki na kolia komela pe kosepela ebele elongo na le seul lion du bas Congo. Noko na oyaboye oboyi pe yango noko ndima baninga parce que yaboye nano ezalate. Attention à la ville professeur Kishasa pour le parti politique Nouvelle Alliance des démocrates Nadina Mukuse et celle qui échange de V ou el kaki kitoko Gelor Izamaboko na Josué Osomba bazalaki na terrain pour un reportage. Dimanche le 4 janvier 2015, ba membre ya parti politique Nouvelle Alliance des démocrates Nadina Mukuse oyo ya Atanas Matenda basanganaki na siège na bango awa na commune ya Bandalungwa pona kosala échange de veille. Kasi tangu ye moko président national ya NAD Atanas Matenda komaki ayambamaki na ndenge ya kosakana te avec un partenaire idéologie kaka ndenge bozomona bato baza koyemba pe kobina pona kosepela elongo na ye. Na sima secrétaire général ya NAD azwaki maloba liboso ya bamembre nyonso ya NAD pe tangu ye moko Atanas Matenda président national ya NAD azwaki maloba apresentaki bave na ye epai ya bamembre nyonso ya NAD pe encourageaki bango nyonso na 2015 oyo bazala uni pona ko relever ba défi nyonso oyo eko se présenter. Après wana ba membre nyonso ya NAD balekaki pona ko pesa président national Atanas Matenda bave na bango boka lokole. Famille nyonso na fin d'année bandamane utana pesa na weka santiago chance de wana pona pesa makasi na mambo parti parce que parti politique ezali eloko moko munene osali yango lelo ezala lobi na lobi okuna esalisa bato nyonso donc azala makasi alelo tosala makasi lelo oyo moko ayebi eloko nini azali bomba c'est la raison pour laquelle je considère que ce n'est pas un problème de fait que nyonso esukaki na komela pe kolia kasi boyeba ke échange de vœux oyo esalemi awa na parti politique Nouvelle Alliance des démocrates NAD na Mukuse ezali koannonce ke ne 2015 oyo ekozala ne moko ya succès elongo na président national na bango Atanas Matenda. C'est que bien. Bonne année Eokani. Côté na bango pe bandeko ya parti politique Alliance des animateurs pour le développement intégral Adina Mukuse ba inauguraki siège na bango ya Sikawe Zwami na commune ya Bumbu. Benjamin Panzu leader ya Kalunga na pasteur Bwana l'homme de Voka Voka pour na ba détail.
Qui a dit que Avenue Mayulu, numéro 189, quartier Mbandaka, Awana commune ya Bumbu na Kini, c'est le paradis, ya ba République démocratique du Congo, Eko Yamba, et Belé, membre ya parti politique, Alliance des animateurs pour le développement intégral à Adi, na Mukusete. Banoko, Bouebake, Bayaki Awa, Ponako, assister na cérémonie ya inauguration officielle, ya siège social na Bango avec un partenaire idéologie. Le hymne national ne tombera jamais si Manango, président national ya Adi, Pierre Mayemba, asalaki moya bienvenue. Bozo Sikoyo, tango ye moko l'autorité morale ya Adi, honorable David Yeye Makokoto, le grand bosseur, azwaki maloba pona ko souhaiter ba meilleur venaye, ba membre nyonso de façon que année 2015 ezala malamu pona montanyonso. Alobelaki pena oyo etali date ya le 4 janvier 1959 ndenge abako ezalaka na pointe ya makambongo kutu apesaki pe lokumu ebele na fait président François Kimasi na ndenge alamusaka pe abako avec impact na idéologie et bon na kada histoire ne tombera jamais ayebisaki bango ke adi ezali parti politique ya sika avec 3 ans ya pamba ya existence. Voilà pourquoi asengaki na ba responsable nyonso ke moto na moto asala mosane kitoko encore que tango et komi mokuse. Nakana komona loin le grand bosseur honorable Davin Luyoye Makokoto aleki mbala moko na cérémonie ya coupure ya ruban symbolique avec un pacte na idéologie. Simonango bakoti va visiter le président national a pesaki ba merci ebele na autorité morale ya parti pour na siège oyo nyonso et sukaki na échange de vœux oyo esalemaki awa na esengo nyonso soki bato basangani lelo awa eza d'abord date ya le 4 janvier oyo ezo signifier premier ya martyr de l'indépendance. À part ça, nous sommes profités pour tout ça la inauguration ya siège et puis kopesa orientation ya sika na kati ya parti mais ali c'est surtout pendant en tant que président habité dans un siège sikoyo eza sengo monene na cadeau monene oyo autorité morale akaniseli biso na kati ya parti awa esali boye boko yeba pe boko mona ndenge nini mosala esalemaka na kati ba parti politique parce que autorité morale ya Adi honorable Davin Luyoye Makokoto le grand bosseur azali décidé pe déterminé ya ko faire vivre bino devise na bango ya justice travail paix développement mobimba kutu ekosa Adi moto Remise et reprise et Salema qui peut qui toque makasi mingi na fond de promotion culturelle Jerry Golumana Pasteur Bwana Bazala Kiwana pour un reportage. Banoko boebake awa tozali na kati ya siège ya fond de promotion culturelle FPC na Mokuse lundi 5 janvier 2015 esika masolo ya remise et reprise et salemaki entre directeur général sortant Paluku Sabuni pe directeur général entrant Omari Shadari. Supervision Esimbamaki na Pierre Lutumba Komba, secrétaire général na culture et art, assisté na Madame Marie José Kazadi, directeur de cabinet AI, na Iber Malala Marbella Ngandu, directeur chef de service yaba intervention pe contrôle culturel, pe na Crispin Yoka, chef ya division unique. Si ma lecture ya procès verbal, baligaki mbalamoko na signature, pe na remise et reprise avec impact na idéologie. Sikoyo bozo tango DG sortant Paluku Sabuni azoki maloba pona ko expliquer ndenge FPC oyo ebandaka pe et salaka musana ngo kitoko apesa ki pe ba félicitations ebele na DG entrant na tournaye le DG entrant akumisaki prédécesseur na ye pona musala kitoko asalaki apesa ki pe ba encouragement na ye na ba gens pe ba cadre nyonso FPCP akumisaki ministre ya culture et aux arts na ndenge asalaki posa ya bajan ya FPC ya komona moko na bango donc mona yandako na tête ya FPC. Banoko na cadre un coup une flamme bozo pe remise et reprise entre directeur général AI sortant Omar Shadari Christian na directeur général adjoint Ramazani Masoudi Mabuga na présence toujours ya Pierre Lutumba secrétaire général na culture pe aux arts na assistant na yenyo Sosan Likukuma. Awa basali boye oui, na fond de promotion culturelle FPC avec le DG Omar Richadari, le directeur général adjoint Ramazani Masoudi Mabuga na Pointe Masolo. Banoko, nan bon moniteur.
bokomona. Accident de circulation moko esalemaki na avenue des Huileries na coin ya avenue Kigoma na commune ya Lingwala. Ba détail na reportage ya G7 Dizombel moto na Nzambe bakisele mwa iloko na PG Manda tata ya libandi ya pembe. Tango bakonzi balobaki ke mituka nyonso leka na contrat technique ezalaki très important. Bota la bino moko ndenge mituko esuki Grand Caro bozali komona Transgazelle marque Jack e utaki kote ya Itaga ezali koya na vitesse ya kosakana te. Tango akomi koto yo frein silie anyata boyo tapi ayeko tuta Jeep Toyota ya Vodacom oyo na mopanzi nango sa panzi deja ba ver ya mituka pasi pe mawa kasi heureusement que mutu akufite na accident oyo nzoka nde na kati ya Transgazelle oyo mutu ko bozali komona chauffeur wana sa bomba mabanga ya minene na sens que tango bazali kotambola soki moins de pépin boy chauffeur abimi mbala moko mbangu azwi libanga atie pona kokanga frein kasi ya turoyo elela foin botala ndenge awa ndenge créer embouteillage na ndenge osakana te totelemi to banoje la remorque yana eleke katisa mamoto monika oya munene na jeep e banda wele na nzela espace ya muti na plate jeep wana ya Vodacom ezela monani moninga likayepe alinika alikarara isita wana ile jeep wana ni mekara na munene ye liba de camion telema ki na jeep wana na wa Vodacom telema ki siko bazo la carmo ya remorque ko taboye tourner siko o wana ya pendor c'est pendor de fresh lagi tazo ko ya al siko asimi frein insulté asimi frein sur d'aller siko ba ko la kakati ya de chipo ya noir na ba ko mwana un peu droit ba ko la kakati bango de po siko ba elle ba on est ya ko ya koti dans les télé tala awa toko benda ba chauffeur matoi ke avant ya kobima na mutuka foko tala yango malamu et surtout que soko yebi ke mutuka no ezana eta malamu te ko luka ko tambola nango na nzela pe na ba vitesse ya makasi te pona ko luka ba makama ya boye yingata soki okomi na route bypass na niveau ya Mongafula oko constater que bus moko ya munene kufa na nzela pe zotia ba embouteillage na ndenge ya kosakana te dadinzazi na BG Manda tata ya libandi ya pembe balekana kikuna mutuka oyo bozali komona ekangi nzela na ndenge ya kosakana te ekufi esali mikolo ebele population ya koto oyo bazali komituna soki mutuka oyo ezali ya nani po ya kolongola ngo po ekomi kocreye embouteillage ya kosakana te awa tozali na route bypass na komi na Mongafula boyebi ke nzela oyo ezalaka kaka moko nde permetaka population basirkile kitoko surtout na banzela mituka na direction ope sanso etelemi ekomi kocreye embouteillage ya kosakana te po mituka moyen leka ezali te oyoka lokoli bazwila biso likambo solution ya mutuka oyo bande kufa awa 3 mois yango oyo mokonzi nango kolo nango azwila yango solution te ezokreye bamouteillage ya ndenge na ndenge tala yo moko tomona baakside ezokosala makati esika oyo mpo na mutuka oyo mokolo nango soki alembi yango azwa solution atinda bato baya bakata yango moye te tolembi awa bamouteillage ya ndenge na ndenge ezosala makati esika oyo awa esali presque 2 semaines ou 3 semaines et demie place ya nzela eza moke ya demande tala biso ndenge ekangaki boye ezoretise bato mpo bakufa place oyo comme ça bakonzi baya kolongola ya solo bakonzi ya PCR soki bolongoli mutuka oyo bokei kotika ngo soki wapi ekozala malamu mpo depuis etelema esika oyo esalaka lisusu te ekomi kocreye embouteillage mituka eza kocircule na kimia te po boye c'est que bien te toloba kite tolobi journal télévision Lingala Facile s'intéressait na ba obsèque ya papa Joseph Ingoli oya kufi na 108 ans bato bakamwe na ndenge ya kosakana te Cédric Kalemba azalaki sur place bozo ba détail banoko pona bino boyebake ndenge maloba ya yawe nkolo mokili elobake moto esengeli akufa rasazie na mikolo na ye au na sena moyi kati na mokili koko bozomo na lali pungi ya suka boye awa na kati ya parcelle ya maison communale ya Bandalungwa kombo na ye Joseph Ingoli Ivuka oyo akendaka ntango na kombo ya Vie Matata ndenge azaboye abotamaka le 10 juin 1916 na Lukolela na province ya Équateur pe akufi na âge ya 108 ans
azalaka mécanicien ya Otraco, c'est-à-dire on attrape les lots STP. Awa ezalaki nde likambo ya kolela te, mais bozo abino moko ndenge bana pe bakoko na ye bazalaki kokumisa nzambe pe kosepela ebele mpona komona koko na bango kokoma tina ba aja boye nyonso lekaki na kimia pe balongolaki nzoto mpona kokenda kotika ye na cimetière ya Kintambo mpona repos éternel. Joseph Limbambe, âge à 98 ans, a fait depuis les 18. Après, on a précisément le 3. Après, le 4, tous ceux qui ont enterrement, tous en bandal, le terrain municipal. Et à partir de ndeko ya Congo âge ya Koko Joseph Ingoli ifuka vie matata en tout cas était abino parce que Koko qui sa 108 ans awa na sena moyi kati na mokili oyo tono mabe andre na ndenge yekola kaka nde kobanga kanzambe pe kovanda malamu na baninga akina peme na kimia pona mosala kitoko asali na mokili. Bon, comprendre que ça qui voit ya pasteur Bwana l'homme de Voka Voka. To continuer journal na communiqué nécrologique oyo. Ba famille Mozino Felashi pe kumbenga bazali na pasi pe mawa ebele na mitema pona koyebisa na ba mi pe ba connaissance na bango liwa ya mwana bango ya mwasi sœur pe petite fille Sandrine Felashi Ushi oyo azalaki vraiment lipamboli pona ba famille. Bwebake akufaki mokolo ya mardi 30 décembre 2014 na kati ya hôpital général de référence à Kisasa sima ya maladie ya Tango Mokuse. Balobeke nzoto ekobima na morgue ya hôpital général de référence à Kisasa mercredi 7 janvier 2015 pe ekozala exposé na espace Kabambar Itaga na commune ya Barumbu pe bakokenda kotika nzoto na parcelle pe ndako na yango ya suka cimetière ya Kinkole na commune ya Nsele jeudi 8 janvier 2015. Kasi en attendant, Bwebake Matanga izo salema na rue Mbumbu numéro 39 commune ya Makala Ledest. Bakurashi kaka. Image du jour, il y a le Fabrice Bagazamo, Simona Mongala, ya solo na pasteur Bwana Salomon, l'homme de Voka Voka. Ba proposer bino oyo. Na cadre ya pongi ekipanango esikate bozo wa sikoyo vie bilalalala après avoir kosukola na kati ya Kivu alalela na ye un kroko a Goma ebongo ya boye soki ngando eyoki nzala pe elamuki briskema eske Jaisi Jemba ko continue tiri na petit ya casquette bakutana kiti botu na ngali solo babetaki Lisa Ponge Landa li solo ndenge petit ya casquette za ko développer boye pona remboursement ya garantie noko Oscar amemi master na yeroi chez Bayer yoka ndenge baza ko développer na Bayer papa o camarade na ngai ya kombo na yeroi alinya kota na ndaku to sila na mbala moko. Oh vraiment ndako za $50 papa garantie 10 mois ou koti na yombala moko yoka sikoyo vieroi ndenga zali koloba na Bayer na ye non papa selon mi beko ya l'été lobi ke garantie il faut repesa 3 mois yo siko senga ngai 10 mois ezalaka te oh 3 mois fa na peso $150 yo senga nga 10 mois $500 papa bongo zebele non papa 3 mois $150 bongo ngai ngana tie $500 po garantie wana noko na yo Oscar il faut pe azwa moi oya ye 10%. Suko yo pesinga 150, suko ya kozwa combien? Discussion koti mbutu. Mibegu ya letango ya kuchela ngona anda unda kuna ngai. Eko simba te 3 mois ya mfuata. Oh papa, suki bongo ngana ke na ngai au revoir to mona na kaka. Ve, webige nga pe na zeli mingia, lelo penza na lembi. Faut changa lar na ngai. Petit ya casquette nga moni banga ke ko luka vient tirer na vala yo kanenga baza ko développer. Viens tirer. Et baby via l'élar il y a 10 mois à bateau. Lelo mi beke kwai, il faut 3 mois vie soukeli mabe a komi kolela lela. Mais vie attaque yombiaka, yelobi. Nini? Ah petit ya kasekete. Ukuzongi sambongo wana ndenge nini? C'est ça pe makambango yango yo. Petit à petit faut to saka ka mibeko.
kasi makambo oyo ya badimwa oyo ezali pena pasi mingi surtout na bato oyo banda kufute na bandako bapesiki bagarantie badimwa poto kita na ba 3 mois wana ezali facilité ba oyo pe baza kusala makambo ya boyi batika nanu bana Kinshasa bana Angola bana Afrique bana mokili mobimba bo comprendre que édition ya lelo lundi 5 janvier 2015 comme na ngona suka esengo ezalaki makasi pa na biso ya koyeba ki bino bato bo vota na bino lingala facile na premier tour bozalaki ebele liboso ba poste téléviseur na bino pona koyeba ndenge nini makambo ezali koleka na République démocratique du Congo biso to comme na suka mais vatu boucler édition lelo équipe mobimba o réalisé yango ezali ko souhaiter bon anniversaire na Hortense Ngoma Naomi Lutangu na commune Kinshasa kune ko yinda na ndenge ya defate pe na suka ezali ko souhaiter bon anniversaire na Nirsi ya Ngongo o ezali pe molandi monene ya journal télévisé en lingala facile ceux qui bo sepeli mingi na édition ya lelo bo pesa merci mingi na tata ya libandi ya pembe Benjamin na ye mutazalaki chef d'édition na sima caméra tozalaki bongo na Cédric Kalemba mwana oya yebi caméra kitoko makasi mingi okondima kutu te ye muta bendinga beauté pona bimasusu kitoko mingi na bandako na bino avec impact na idéologie toujours mais Isa Maboko Gelor yende mutazalaki na serveur central lelo lycée Césali euti pa ya molandi monene ya lingala facile maître Bobo Bondembe somi ya bamongo W majuscule alors bien bon lycée Sénaye ndaku ata etondi na bakiti ya cher biloko ya motuya ya ndenge nini mais soki balingi balamba fufu balokaka kaka ebonga non ça la plaisir kaka na yo non panzeni tokomi na suka ya journal télévisé en lingala facile charge ba congolais équipe nationale maillot jaune bouti kozala bien informé pour awa erataka nango te tokendaka nango pena na ndenge ya kosakana te toteta yango kitoko a moiti elenge a moiti supu a moiti to baswinini bouti kozala déjà bien informé masoleki kitoko